S'il te plait, nayebi soki eza nini. Nini. Naza penza na posa ya prière. Naza na posa ya delivrance. Nayebi te soki nini kati na ngai molimo na molimo ya mabe. Ozolanda? Nazoyoka yo. Allo? Place naza. Allo, nalobi. Sikoyo olalaki wapi? Allo? Allo, nazoyoka olalaki wapi? Nazoyoka yo, naye natuna olalaki wapi? Nalala na chambre. Olalaki na ndako na yo? Te, na ndako na nga te, naboyaki na olala kuna. Nalingi mpe olala kuna te. Mais yaya, soki ozongi yo oza moto faut kende hôpital, tu tu es malade wana eza oza psychopathe yaya. Comment okosala Emmanuel bongo? Comment okosala bana wana mike bongo? Na sens nini vraiment? Il faut kende omona ba médecin. Alobi eh, eza ndenge olobi na ngai fo nasala yango mais fo na prier makasi mpo na nga dede nangi naloba no eloko moko omoni jour eh, batampo bayaki na ndako eh. Omoni jour batampo baya kotala nga na ndako Mwana wana ntango akoti na ndako etaleli azotalela nga nanu hein? Ya bien te, ya bien te. Après aye koyebisa nga, alobi ya Jean Louis, oyebi ke eh, oncle Paul akunda makala moko liboso ya porte ya ndako ya Kingasani wana, azokunda makala, azoloba bana Kipela bakobonga te, ezala Jean Louis ezala nani, bana Kipela ata moko te akobonga, akokunda makala. Sikoyo nasosolaki nango mpe bien te, fallait natelemela yango nde tozalaki na Kisasa. Nayebisaki yo yango na Asia, mais totelemelaki yango te. Na niveau nini ye akokende koloba mabe mpo na nga? Nasala ye nini? Ya jaloux. Oke okunda makala. Eloko wana ebanda yo depuis kala. To papa leki polo aza na makambo wana te. Eloko wana ebanda yo depuis kala. Depuis yo keti yo bandaki kolala na keti makambo wana polo ezalaki wana. Eh yaya. Te nalobi hein, nalobi hein, nalobi ange. Nalobi te ke na condamne ye te. Nalobi ndenge mwana wana alobaki na nga. Mais nga moko kati na nga oyo yo ozoloba na nga naza fautif. Naza Oza na posa fautif, ya kende komitika, kende ba vie na komitika, nga. kende na la police. Soki Lori ayebisi bandeko ne, bandeko ne bakobomo libanda, kende na la police, kende komitika. Nake komitika na nini? Police bon nakimi ye, nakimi ye te. Ye ayebi ke naosala. Lobi nazalaki na ye wana. Lobi nazalaki wana. Ti ayebi soki nga nakimi. Lobi nazalaki wana tozali na ba parrain na ndako wana tosololi ndenge na priaki nalobaki na koloba verite kaka oyo nakoki koloba oyo nayebi eza verite po ntango na prie na butu ya samedi Nzambe azoloba na nga kaka loba verite po olongola eloko wana kati na yo loba verite. Sikoyo mwana Emmanuel pe Dimanche mwana na napeki yo parrain. mane mwana Emmanuel pe mwana na yo. Nayebi nanu te ndeko na nga tosolola. Oyeba te ndenge nini? Ange, nakoka koloba na yo te, naza na pasi moko na motema, nazolela kutu na mawa. Ah, ngai eh. Ya jaloux kende oluka elongi ya nzambe eh. Oyo okotisi inceste na famille oyo mpenza yaya lobi pale eza koki te pale eza azolela makambo nini oyo osali makambo nini oyo osali vraiment Lori abengi biso nyonso ayebisi biso makambo nini yo osali vraiment yaya nga vraiment na, na ezolekela ngai nga ezolekela ngai hmm? Ezolekela nga makambo oyo osali wana vraiment yaya makambo nini wana vraiment okondane pale polo te condamne vie na yo moko tu es malade tu as un problème na, na cerveau na yo tu as un problème na mutu na yo comment tu peux voir la nudité de ton enfant? Comment tu peux voir la nudité de ton okoki komona mutakala mwana no ndenge nini? Mwana no mpe amona mutakala. Oloki Emmanuel, oloki mwana wana. Keti kuta aza nde mwana Lori, mais oloki Emmanuel. Yaya. Oloki mwana wana sikoyo believe wana aza nani? Aza mwana, aza koko na yo, aza mwana na yo. Makambo inceste na famille boye nanu totikala kozala na inceste na famille oyo te. Yaya yo oye kokotisa inceste na famille na biso. Mutu moko te akolinga lisu na ndako na ye. Personne akolinga yo otia makolo na ndako na ye. Mutu akolinga yo otia makolo na ndako na ye te yaya. Kende koluka elongi ya Nzambe, kende koluka elongi ya Nzambe. Quand toi tu as commencé à faire ça, olukaki elongi ya Nzambe te. Première fois kaka ocoucher na mwana na yo to ocoucher na mwana mwasi na yo, okende koluka elongi ya Nzambe te mpo na nini? Okende koluka elongi ya Nzambe te mpo na nini yaya? Hein? Nayoki yo somo. Tofanda no na kunda eloko ya boye etikala kosalama te. Eke kosalama kaka na poto kuna, okemela bakisi na poto, okezwa kisi na poto to nini? Nazwa kisi nini? Kisi nasala na nini? Nazwa kisi mpo Ebongo nasala eza na nini? nini? Ebongo eza nini yaya? Nayebi Basi te. baza monde entier, basi ebele. Likambo nini na bana mikie? Tina Oh, mwana no Seigneur. moko likambo nini? Eh, maladi nini Nayebi te. wana? Yaya, Lori abongisi yo, abandi kobongisa yo vraiment, okoma ozwa elan ya père de famille, olingi ozonga no kaka na potopoto. C'est quoi ça? Hein? Bolimbisa nga nanga, bolimbisa nga s'il te plaît. Nasali mabe. Yaya, oyo osali Lori Bolimbisa wana, ngai. Lori wana soki ayebisi bandeko na ye, bandeko na ye bakoboma yo ti. Obebisi mwana bango, oyi kokotisa demo na kati ya famille na bango. Yango nazoloba keyano azotambola lokola ya Jean-Louis, keyano azotambola lokola ya Jean-Louis. Nzoka nde mwana na yo yaya. Makambo ya soni nini oyo yaya? Nga Belgique wana nga ata kote na Mons wana na okoma lisusu te, soni. Makambo ya soni nini oyo yaya? Eh. Na mwana no moko Jandi, na mwana no moko nayebi te Jandi so ayoki makambo akozala ndenge nini? Oh Seigneur. Yaya. Bosunga nga na prière, bosunga nga pardon leki na nga nasali mabe nayebi ezali posa naza na posa ya délivrance ya changement ekota makasi kati na ngai nayebi te soki eza esprit nini nayebi te nasimbakisi te nasala nayebi te nayebi nazoyebi soki ya vérité oyo nga nakoloba no nakoyebi soki ya vérité nakobombelo te oyo nafa naloba no ezaka ya vérité oyo nalobaki nakoloba vérité moto moko aforçaki nga te ke akangi nga te nga mo naloba fo naloba vérité nalobi yango ntango na prie balobi nanga fo naloba vérité. Na Kinshasa osimbaki bana na nga te j'espère eh? Ah, na leki na ngai leki na nga oh, monga makanisi wana oh, s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît Yaya vraiment yaya mpenza na bolingo nyonso nazala kopesa oyo yaya nayoki somo nayokeli Lori mawa eh? Nati abandaki koyebisa Lori dès le début ta mosusu soki Lori ayokaki Nati to soki biso nyonso toyokaki Nathalie alobi nafanda na ya Jean-Louis na Hollande ya Jean-Louis azoviole bana mikie yaya boloba na Lori akota na mabe te. Yoka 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 s'il te plaît na Hollande natikala kobima na mwasi te na mwana bato te s'il te plaît na Hollande natikala kobima na mwana bato te natika oloba ke oyo na viola na bana bato na Hollande natikala kobima na mwana moko te na Hollande s'il te plaît. Bongo ndeni ya ye eloko okende osalaka na ndako na yo mwasi oyo anyokoli abokoli azwi yo mpenza abimisi yo valeur na miso ya bato kaka na ndako na yo vraiment basi na Belgique wana baza te. Emmanuel Otoge nga namoni yo ndenge ofingaka bana wana ndenge ozofinga na biyaya ozofinga bana basi boye ndenge nini nzoka nde bana yango ozofinga olalaka na bango vraiment yaya maladi nini wana. Kende koluka ba médecin, kende kosolola na ba na ba ba, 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 ba psychologue, olobi oza psychopathe, bapesa yo bakisi, ba soigner yo. Parce que soki o se faire soigner te, ata olobi prière prière yaya, okosala yango lisusu epa moto mosusu. Kende koluka ba psycho, kende koluka ba ba nani oyo ba ba, ba médecin. Kende no kende komitika na la police, ye moko oriente yo alukelo ba médecin parce que eza normal te. Obebisi bana bato ba mineur. Hein? Sikoyo na Charleroi wana oza epa nani? Te naza pa nani camarade moko mpona mosala. Soki mosala esili ya nakiti na Ke kokima te eh? Kende komitika yo moko, kokima te. Oh, Kende komitika nalobi yo moko po famille ya Lori wana nalobi soki bamoni yo libanda ndenge bayoki makambo oyo bakoboma yo. Kende komitika yo nalobi moko malamu kutu police abomba yo eh, ke bato ya libanda baboma yo. Nalobi eh, eza eza eloko te ke nakende kotika na police, eza batinda ya convocation. Soki batindeli nga convocation nakokima na nga mpe te, naza oblige fo nakende. Eh, kende po basi Nga bafundi yo. nabengi yo, Kende. nabengi yo, nga nabengi yo mpo nayebisa yo mpo oede boede nga mpo na prière. Yeah. Naza na posa ya délivrance. Lelo nga nabengi yo, nasengi yo yango wana, mais yo olobi na nga oui, je suis fautif dans tout, na consomme nyonso tout ndenge nalobaki, il faut naloba yango kaka vérité. Soki nazobomba yango, naza komiboma mpe kaka. Vaut mieux naloba na nga yango kaka ebima nango po echanger kaka vie na nga. Ça va yaya, mikende komitika, kokima te. Nga mpenza eloko nazo conseiller yo kokima te. Kende mitika, Alobi noke soki na bakokanga yo, bakanga alobi yo. Parce que lobi ozali komonana nalobi te. eh oh, lobi nazali komonana te wapi? Tozalaki na bango na ndako lobi te. Obengi ye lelo otuni esaka nakendaki komona. Nabengi ayebi esika yo oza te. Te, nalobi eh. Ye ayebi soki Ayebisi ngo ozalaki wana. Après obimi, ayebi lisusu esika okendaki te. Te, ayebi ke funa bima na nga na ndako, ye moto abimisi biloko na nga kutu. Ye moto abengaki nga police kutu. Fo alobaka na bino vérité, vérité eza kaka moko. Mais yaya okokondamne Soki ye azo te, il faut abenga police na makambo oyo osali, il faut abenga police. Abengi ye mposa na ye ezalaki nini? Nga navandaka wana, toza lisusu libala te. Nga navandaka wana, tosala lokola bana bayebi te ke nga nde tokabwani. Nayebi ke problème eza nango te hein. Yo ofandaka wana seke lori yango mpe aza motu ezosala te. Yo ofandaka wana, yo moto ozobebisaka bana oyo ofanda wana seke lori yango mpe motu Landa ezosala te. histoire. Ngo bana bayeba te ke nga na ye tokabwani, bayeba eloko moko te, tosala kaka semblant, on dirait kaka toza mais eh, tovanda kaka wana bongo banini mais toza mwasi na mobali te. Na biso te, nga nakoka biloko oyo te, soki tokabwani tokabwani mbala moko. Bongo soki omeki okimi na ndako oyo komona oyo na kosala yo, nayebisi oh, naomona nini? Tozala so mwasi na mobali te, tovanda totalanaka bo, tolala na chambre moko, ozomona ngo te, eza na ntina te. Nakende mosala vendredi na pokwa, ntango naozonga, ntango naozonga boye, namona na ye ndako na pokwa bazalaki te, bakenda koprier epa ba parrain kuna. Nabengi mama pasteur na biso, mama parrain, ma parraine na biso, marraine na biso, pardon. Nabengi ye, alobi na nga baza awa. Nalobi bon, omoni ba travaux ezali na nsima te, mpona bwaka biloko ezali na nsima, basaki moko ezalaki wana ba noir, nalongoli yango nyonso tu, nakebwaka yango. Ntango nazongi deuxième tour, baye mpe kaka te. Naye troisième tour mpona kobwaka na mbeto moko ezalaki wana, namoni nakoti mpe na ndako, ah, bonsoir bonsoir, nake nazwi biloko wana nakebwaka. Mais place wana naobwaka, naobwaka yango ya kobombana, bamona nga te. Voiture moko sikoyo ezalaki wana, moyen nabwaka biloko wana eza te. Nazeli nano voiture wana eki wana, tokomi deja ba 22 heures et quelque. Nafandi wana ti ba 23 heures, voiture wana eke, napusi voiture pembeni, nabimisi biloko wana ya sali te. Nazongi na ndako boye, namati sikoyo likolo, nabeti, nafungoli porte boye, poignée akangi, nabeti kokokoko, o okokota na chambre oyo te, olala wana. Ah, na bino alala te mpona nini? O lala na salon, bima kende olala na salon. Bon, nalala na salon, hein? Problème eza nango te, mais fungolelanga kaka porte, nazwa culotte nanga mpo nalala. Oyo nalobi na yo kaka, okokota wa te, kota wa te, okolala wa te. Nalobi: "Oh, mais bilamba nanga eza na kati wana, culotte nanga eza wana, siko nga na kokota te mpo na nini? Kongolelanga nazwa nini na ngai." Alingi na yo kokongola te. Ale lokola nazali deya monte, ale na niati porte wana efungwami noka mbamo nzela. Sikoyo na obengela mbila omo nga na yango nde namoni mpe abengi mbila ye wana. Mbila ye: "Problème nini?" Abandi koexpliquer mbila oyo te abuki porte, traumatise bana likolo. Daye kutu ndenge aza wana, aviolaki mwana na ngai. Mbila fct te te te, biso toyebi na biso makambo wana te, toyebi makambo wana te, toyebi makambo kaka toyeba asali nini. Mais obuki porte na te, nga nauti mosala, kozonga na nga nazongi, nauti obwaka bapoubelle mo ezalaki awa. Sikoyo naye na mati likolo mpo nazwa culotte na nga nalala, alingi te nakota na chambre. Yango wana kanda na niati porte ekukani, nakoti na chambre. Mbila alobi po banka yango, atuni: "Madame, sikoyo ndako eza ya banani? Adresse na ye eza wapi?" Ayebisi mbila o adresse na eza awa. Atuni nga: "Adresse oyo eza wapi?" Nalobi: "Eza awa." "Bo ndako yango?" Nalobi: "Te, ndako eza ya biso mibale." "O monsieur, madame, yo ozobimise na ndako okwani? Ndako eza ndako na bino mibale, sikoyo ozobimisela ye nini? Po akende wapi na heure wana? Tokomi une heure et quelque, po akende wapi na heure wana? Ok monsieur, bima na yo kasi, bongo ozonga heure moko." Nabi: "Ok, nabima, mais nabima na biloko na nga nyonso." Nazwi mpe biloko na nga, nabimisi biloko na nga tu, natyango libanda, mpo ayebisaki nga bima. Akomisa polise te, o te, akomisa lokola aza traumatisé. O te, nabima libanda, abima libanda, soki atikali akosala nga mabe, abima libanda. Mbila alobi nete problème eza te, monsieur, zala no na.